trophée lui sera remis par mon Seigneur Moïse. Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, tu as vu Correcteur News avec avec Yemoko Krachou. La plus importante de la RDC, c'est sa forêt.
c'est 45 millions d'hectares de forêt. C'est le patrimoine le plus précieux au-delà des mines de blocs pétroliers. Un autre a dit non. Il suffit seulement de l'agriculture pour développer la RDC. Et l'autre encore, non, le tourisme. Avec le tourisme, on peut porter de l'avant le pays. Culture et art, et l'autre dit encore, suffirait. Aujourd'hui, je dirais avec certitude, il y a une ressource très importante qu'on ne cite pas souvent. La RDC a des hommes intègres. La RDC a des hommes intègres. Le comité laïque de coordination CFC, avec les grands prix de mérite citoyen Kimba ou Bakadja, a commencé à mettre en lumière les hommes de valeur pour qu'on le voit, qu'on les imite et les utilise pour la nation. Une société sans modèle est vouée à la perdition. La jeunesse n'aura plus à pleurer et n'a pas de repère. Et à son tour, elle sera le modèle pour les futures générations. Et le développement adviendra. Cette année 2021, deux modèles nous sont présentés. Et pour l'année prochaine, le monitorage peut commencer dès aujourd'hui dès maintenant. Et la CENI et les institutions seront bien gérées. Car il y aura des modèles proposés par les citoyens. La population est la grande sentinelle pour orienter les gouvernements. Comment le faire? La vie du docteur Mukwege nous répond. De plusieurs valeurs de sa vie, nous avons répertorié trois points. Le premier, Denis Mukwege, c'est la constance, c'est la conviction, c'est le risque. Laissez le public admirer. Et le diplôme lui sera remis par Monseigneur Moko. Thank you.
Car il est possible pour
ainsi comprendre questions telles que l'écologie, l'économie, la crise sanitaire du Covid-19 que nous affrontons depuis plus d'une année. Nous serons capables de cela lorsque nous aurons compris que le genre humain dans son ensemble, au-delà de ses différences, constitue une seule famille au sein de laquelle nous sommes tous frères et sœurs, comme nous l'enseigne le pape François dans sa dernière lettre encyclique, Fratelli Tutti. Puisse la Vierge Marie, Mère du Rédempteur du genre humain, et Notre-Dame du Congo, nous aider à voir en l'autre ce qui nous rapproche de lui, et en tout être humain, un frère et une sœur à respecter et à aimer. Je vous remercie de votre présence et de votre aimable attention. Merci. Docteur Denis Mukwege, na son éminence cardinal Laurent Monsengo, baye na balakisin da kisamalam, yakobunde tumba po na bobote kota na mboka, po justice tambo la malamo, docteur Denis Mukwege, te ebi boni boni, azali kobunda mingi penza po na basse yo ba banyoka mi, ba beta mi, ba bebisa mi na na matamote mamape ba rebel ajipe kote pri Nobel ya pe kardinal Laurent Monsengo toyebi etumba oyo abungi na mbo mambula na mambula kote demokrasie kota justice kota yango wana bakanisi balakisa bango lokola ndakisa ya boniboni bana mboka basengeli kotambola kote mboka kende liboso. Non, docteur, vous pouvez guérir ça.
wana otoyini na lokoto Grand Prix de mérite citoyen makanja kimbangu na bana mboka mibale Cardinal Mosengo na docteur Denis Mukwege oya mayeba sani po ya mbu oyebi te na mboka na biso Cardinal Mosengo azalaki asalaki mosala mondele kote conférence nationale esila pe na mikolo muti koleka kote avenance esalama asalaki mosala monene ye nde mutu apesaki reconnaissance katholike na CEC ye mpe mutu asutenaki bakrétien azwaki bariske mpo na ye moko meme koya bato poke bakristu batambola mokili mobimba ye mona mpe lelo tokomi na avenance tokokumisa bato teka soki bakufi azalaki mutu mala partine na biso ezala me tolingaki bato oyo baza viva lokola année passé topesaki mutu akufaki papa Pierre Lumbi me mbulu oyo tolingaki topesa bato oyo baza na bomoi oyo basali mosala na bango mpe emononi na mboka bongo sikoyo bakoka kozwa kuyeba oyo ya mibale ya yango tozalaki awa na 2020 ezalaki mpona komemia pourtant tozoloba 2021 eza mpona makambo elekaki avant 2021 topesaka yango mbula na mbula na 2020 topesaki mpona komemia mosala ndeko kondo Pierre Lumbi okongo amemaka mingi bayebaki ete abundaka mingi mpona makambo etali so tege civil ba première marche ya le 16 février 92 ezalaka ye nde azalaki baoyo bamemaki yango oyo nde ezalaka sense grand prix mpona nini mpo ezali ndenge mpe tomemiaka bato oyo bazosala makambo ya malamu baza ndakisa mpona ekolo mpona bilenge mpona bato nyonso toza na bango na yo tokanisaki ete mboka na biso tozalaka mpenza na bisika te mpona manaka te ya kokanisela baoyo mpe bazosala makambo oyo eza na litomba oyo tokoki kolobela yango na bomoi na bango mpe na yango na ntango oyo tolobaki banani baza bandakisa soki totali mboka na biso bisika ebanda toyekokanisa ndeko bakanja aza moko ya bandakisa mpo na oyo etalaki bondimi na ye oyo azali koliki ya mpenza atalaki ata ntango moko te somo ya mondele somo ya colonisateur atungisa ye mpona abungisa mondima na ye ti akendaki ntina kufu tomonaki toza na mboka na biso na bato mpe oyo bakoki kokwakisa bomoto na bango te kokwakisa bondima na bango te mpona kanyaka to mpona kobanga to mpona ayimayima akotelema ngwi ntina suka yango na mpe tomonaki ndeko Simon Kimbangu azali moko na bango oyo batelemaki na ntango bamindele bazalaki makasi na kati ya mboka oyo na colonisation atelemaki mpona bomoto na ye atelemaki mpona bomoto ya moto mwindo andimami na mokili mobimba na baoyo nyonso aa bakitani ya bato mwindo bayebi ke ndeko Simon Kimbangu aza moko ya baoyo batelemaki mpona bomoto nde bango tomonaki bakozala kola bandakisa yango na tokotalaka na kati ya mboka na biso banani na misala na bango bisika bazali bakoki kopesa mwa bizaleli oyo eza na bilembo ya lokola ya ndeko bakanja lokola bandeko Kimbangu neti lelo totali ya solo na kati ya mboka oyo okoki kobeta lisolo ya bonsomi ya mboka te lisolo ya demokrasi na mboka te otanga nkombo ya Cardinal Laurent Mosengo eza na mwa mpasi aza mboka oyo soki azalaki te tokobeta lisolo mosusu ya conférence nationale souveraine tokobeta lisolo mosusu ya etumba ya demokrasi na kati ya mboka oyo azali oyo atelemaki atako azali moko ya bakonzi ya eglise ya katholike otia yaki kokoma kardinal kasi atalaki bokonzi na ye te atalaki esika afandi te atali mpasi ya bandeko na ye mpe na ntango ezalaki kotelema mpona koloba oyo ezali mpona bakonzi batika konyokola baoyo bazangi makasi atelemelaki mpona baoyo bazangaki makasi kobosana te ntango mosusu ekomaki ntango ya alternance ntango bato bakomi kokoya kosala baélection kosala maponami bakomaki konyokola bato bakomi kokoma ntina kati ya ndako ya nzambe Cardinal Mosengo ali moko batelemaki na ngwi mpe alobaki oyo toyokaki biso nyonso que le médiocre dégage bato oyo ya mbilingambilinga bato oyo bazali na bango na makambo eza na ntina te bato oyo baza kokonza na ndenge malamu te bayika konyokola bamboka atelemaki alobi bino kobongi susu na esika wana te otika mboka ekende malamu tala bandakisa ya bato ya boye bato oyo benda bazali na bopikiliki bakopesa biso posa tolanda benda makambo elongo bano
bandeko Denis Mukwege na imoko tala mukili mobimba ezali kundimi na musala kosala pona basio ba banyu ko bato bazwi nzoto na makasi basio baza ku pebisa nzoto atelemi azali kosunga bango mukili mombendi mie bato ya Europe pesa ki e prix ba veni prix Sakharov tie ko zo prix Nobel de la paix tam ko la za ko zo prix Nobel de la paix awa na mboka tozota la kutute télévision nationale etie nango match moko ya oyo babengi na lopoto ok sur place to match moko ya kotambolaka likolo ya eloko ya malili ya kobatia oyo penda ya munene ya motuya oyo mokili eza kolanda elakisi ete docteur Mukwege na kati ya mboka na ye moko ata motu te atelema kanisa oyo penda asala ya motuya yango mpe ezokai na makanisi na biso tozala ya solo moko ya bana kokotoloba tozala ndeko na biso asala makambo ya minene asala makambo oyo eza na litomba asala makambo eza na ndakisa mpona bilenge mpona bato nyonso tomemia ye mpona tondimaka ya biso ntango bazali epesa mpe nzela bazala kola minda bazofokola nzela mpona critère ezali moto nyonso oyo na nzela na ye ya alima abundi ya solo mpe andimami na mayeye oyo ezali na motuya mpona baninga mpona ekolo oyo aza kolakisa azopesa ndakisa na ye oyo ndenge nini tokoki kotambola na bopikiliki na makambo oyo etali bosolo na makambo oyo etali kosungana na makambo oyo eza komema mboka liboso makambo oyo eza ya koyungana te ya mbilingambilinga te ya buluyeke te moto aza kopesa ndakisa ya biloko eza na motuya mpona biso mpona biso moto nyonso azala moto ayi politike azala moto ayi na makambo ya mongongo ya mosolo to na makambo nyonso ntango aza komema makambo na oyo eza kopesa mposa ndakisa ta ezala mpe na badomaine scientifique ena makambo ya mayele nyonso wana soki tomoni moto ya bongo aza mpenza moto akopesa elembo ya malamu ndakisa ya malamu mpona nini totia ye te na baoyo bakozwa prix mbalasi ngai nde natonde Correcteur News TV, Awande correction Yaba News tout. Donc Awande on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement tu as vu Correcteur News avec Yemoko Krachou.